s'abonner, Mututu, on y a théâtre, on a batutu, 4 news, télévision, ah, on a bilingue sali, kuna, bomana, bomana. C'est presque le début qui a 3C assez. Il y a comme Mukolo, qui est partout, à Obunga et à Magiskin. Comment on a fait sa vie en forme au Kokatote, la rabat, celui qui a PCOT et Kominga, Ngambo. Oyozo Sengawana, âge couture à Bandaki pour Lukezaki, na se ambulo yoko, au komi. Voilà. N'habitez sur ce et qui n'est pas bien. Si yo komi na âge de 24. Là, très bien. Mais âge de 24 ni métier au boy. Comment na tongo mwana muke ya 6 ans maman yokele mawote ne langatinda ki na classe yo mukolo batiki ofandi 25 30 kangu maboko tongo ti pokwa oebite na kusala nini otiki à venir na pause sa okenda mi-temps ça va se faire na vite. Maman boti yokutu makasi na nzoto elembi aongo kende ko na ménopause ya vie liku âge ya kolemba na âge ya konune bandi ko sa kosangana mbangu ya kokima mbangu atiko na kokoka te po mikolo bandi kolemba mais azotika te kokende ko buma nzoto koteka fufu makala pétrole po bini bosani bolia parce que yo muto acheyo okomi na âge penda libando ko tazeni libando ko sama kamunyos mais pona ko bimisa nzoto luka mbongo ko pesa au réseau qui maman azaki yo continuer vie rien ngana kenda ko somba mikate na telema boy mama mikate na ngana somba mikate a 200 la boy 4 na mabere ko ya moto naturi maman na pourquoi sali boy on doit même si marchandise yo kai on a longola ki na moto ko ezake bene msusu e ko yo kanga bongo tikika boy e comme la quoi question yo kai oya mabene ke nango wapi ngana bien zamba pambola kana ba façon différent ona mwana sesa kama chando mama nazwa 1 2 3 4 na tombola mama terminé ngana kina sombe ya 200 bale na moni 4 mabele ya ofete na boya na lokoti yo bataki sasa ba mabe ba pesa ka puya malonga te mikate ko ini na mai na mabele ko bango ko i place mabe kongo soko lingo bonga kanga matoi ala za lokola lukumu mobala za lokola mutu ndenga za wana na kati ya ndoto zoka tous les rôles au moins na kate mafuta ko pakola so etikali mukeba pakola kana donc batika makoli pam pourquoi petit privilège ne l'autre ko elongi nda saka ke to koma nzoto ata na pangusi na pakolite na bombi ne lamba boboyeba ndengeni mais elongi mutu to atala ko papesa mbote tant moninga seke na ye il faut tcheke elongi ne sengo conseil gratuit na vie na zote ya tous les mois na mobile 20 tili kolo attention ça la coupe moko boy tchaka ville kwa mitambo longola orgueil le fond de même ramuto na buzo ba pene chèque komi kitande pesa ma pamboli eya ngando moninga na kende ba coupe moko ndaka ba bokilo awa ngana zo même conteneur awa basaki to kitsa gênant ngana ni pona mbongo na zoka yango o jenenga to kolia ni so monaniti ngata mabokilo moninga mafu mwana bina lia mabe tango yako zoka tikete nani au moins il y a un carton de moteur qui est gang. Si vous gagnez, c'est bon, il va y libre. Le Congo ne tombera jamais, car la victoire du Congo dépend de l'Éternel, Dieu des armées, et à ses prophètes qui craignent l'Éternel, comme l'évangéliste Bishop John Israel Makiese, descendant de Fumu Kimbangu, Jean-Baptiste et 3e millénaire. Voici le temps de l'éveil prophétique. Lèvons-nous donc comme un seul homme, peuple congolais. Défendons notre patrie, car le Congo ne tombera jamais. Vouloir c'est pouvoir, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, maintenant ou jamais. Yahweh, sunga peuple congolais, bitumbo tozobunda, Ezaya Zotote, Ezaya Molimo. Archevêque Koutounou Fernando, Yahweh, sunga Bishopé. John Makiese bitumbo azobunda Ezaya Zotote Ezaya Molimo. Pasteur Placide de Jésus Mok Padiko Congolais Telema Bipai Bisosa Isaac Mabaka l'étoile d'Afrique. Tenons-nous la main dans la main Congolais Bona mboka na yo bunda. Bonjour,
bonsoir, ça dépend d'ailleurs, vous êtes d'accord pour la vie, toujours la chambre éducative, chez Number One. Chambre de numéro 1, on s'appelle la cabine de soutien information, c'est par TV Live 4G News TV, par le biais ceux qui ont s'abonné, opposent à la décité, déjà aux s'abonner, merci, aux s'abonner, s'abonner massivement toujours, l'émission est venue au Bolinga, au conférence parole de vérité avec la femme qui change, la figure du menteur Kassingoma. Aujourd'hui, je suis avec Pasteur Johnny T. à Pété, de Ebikarane de Zara, des citatoires que vous avez à Bisso, côté de la consolation, et pas il y a Pasteur John Naende, Tokobe, Tanem, à ce petit déconflit, que vous avez conseil, na Kosenga, na Oyo, Azana, derrière la caméra jusqu'à Kabongo, Aniel, au fond de Bisso plateau, aux Ibisso, invité na Bisso, Yamokolo, moi le lot. Avant tout, je vais inviter na Bisso Ticket, et na Pessa merci, na Yemoko, femme forte, on a bien une femme sans dropinom, Zizel Moussa, depuis Luanda, Bambo Tebiskin, jusqu'à Kabongo, Aniel, c'est parti. Pasteur Mbote. Bonne santé. Très bien. On a dit bon. Ok, je sais condoléances. Merci. Merci beaucoup. Pasteur David qui passe à terre, à Bisso fidèle cher, en tournant ta passe à terre, à terre, madame malgré hasard éprouvé, à perdre des petits frères, mais à zoter à Bisso toujours. Tu éviter les lots, ni au pasteur abonné, c'est Bisso maté à Nini, au pasteur abonné, à terre, fidèle cher, en tournant, tu éviter, nous sommes tournant, Namasolo, ya Mokolo, moi les lots pasteur. Tosengi yo au fond de la Bisso na nous, maté à terre Bisso, comme il faut. Et bon, bien au moins qui l'indenge Zarakawa. Côté Yama, ils ont la révision à entretien. Il y a un kilo que bébé bâti bon ça peut que maintenant ma. Les lots côté Yawa, il y a tout ce qui n'a pas pu faire les qui ont propre à tout coup. Simple accident, mais ce que les a anormal. Trouver bâti. Est-ce que Yemoko a provoqué qui m'a fumé le rapport? Est-ce que na côté on parle que moi sina famille moi si le ko la faire moi ça du dessous to ba cela qui c'est le mot comme na ni balé ninga vise est-ce que ça bon tous les vieux à leçon bibembe tout moi na cimetière ba kufa po ba sa bibembe catégorie moko na moko ndenga yela mususu za ki l'air na été tellement ko moya ko yoka to ba tu ba dribbler ye to ndemima ki ba ke tant to ba ke na vie Nzambe nde kolo mukili bato mona amaseki. OK. Koya mukili ezaka ngana yote. Kolo mukili nde sengone sala ki ngana bimana koma mutu na s'exprimer ti beli. Okoki ko sepela mana kolo mukili mena kati yemo ko abaye yo sans rendre compte na mutu. Pourquoi na kolo baboy? C'est kolo mukili pesa piste koya mukili. Comment na ezoba te pa fungolo misu makambe senga kite omoni comme un privilège. Tant que vous avez communion, vous avez toujours une conscience injustice comme qui ça. Au prier Nzambe de base. Les gens ont remarqué dans le quartier de la famille wapi. Pour les bâtiments, ces aïkozanga, beaucoup c'est les gars Nzambe na enfantement misala mobile. Donc on a zolo. Est-ce que vous avez un contrôle ya kuliko ba pourquoi na tika d'abord piaka? OK. Et donc on a des animaux. Amen pasteur. Piaka ya makasi kuzana mwana muke oba memaki ba kati e prince le ko lebi mukilité azana droit c'est assez. Oya komi mukolo. Ako okende partout akobunga te a majuscule na oluba comment pona ko pesa vie na forme okoka te la rabat soki mutu azui apesi yo te ekominga ngambo oyo ozosenga wana age kutu yo abandaki kolukezaki na se ya mbula oyo okomi voilà nabite sozoko ekende ba bien pas sikoyo oyo yo komi na age kokolo ba 24 Nananga très bien. Mais bah âge de quelqu'un qui ni métier au boy. Comment na tongo mwana muke ya 6 ans mama yokele mawote ne langatinda ki na classe. Yo mukolo batiki ofandi 25 30 kangu maboko tongo ti pokwa oebite na kosala nini. Otiki à venir na pause sa okenda mi-temps ça va se faire na vite. Maman boti yokutu makasi na nzoto elembi. Aongo kende ko na ménopause ya vie. Liku âge ya kolemba na âge ya konune bandi ko sa kosangana. Mbangu ya kokima mbangu atiko na kokoka te po mikolo bandi kolemba mais azotika te kokende ko buma nzoto koteka fufu makala pétrole po bini bosani bolia parce que yo muto acheyo okomi na âge penda libando ko tazeni libando ko sama kamunyos mais pona ko bimisa nzoto luka mbongo ko pesa au réseau soki mama azaki yo continuer vie rien talako
est-ce que makamba boy eza gouvernement te gouvernement bima mabe ceux qui oké koluka misala même ceux qui va accompagner kangama wana eza faute na oto kinde ubominzo to kinde luka me pays de ezangi si misala voilà mais ngai pona kolukila nganga moko eza pays te na beti calcul akangeli pays kanda po ezo funga misala te to sala mais ceux qui na likina babar na mona kasha ba kiti batu batonda kotondo batu batonda kati balangwa bapaya bana mboka pas soki bana mboka Kongo ezangi misala bango bazozoela wapi lelo bomingane na pesa miso na côté moko so na fungola ngo munene na komona kili pepe ekobima voilà berera Congo na bité et fanda pas développer kota yango moni na solo ba tolinga nzambe me toyeba ki toyela wapi voilà toyela mukili poko malobi fo kolia pona kolia fo oluka ko luka na méthode nini o batu bayebaka te na pesa piste na lelo pesa piste pas ça piste numéro 1 catégorie oyo zali lukela yo na ndengo za soko tanga bande kobeta kopi na côté classe ne suka beti voilà soko moni pe côté beti de simbité moni ke o luka mona te kotika la bonne tena makambita le tidi po tambo partout aux 8 zonga na côté ba voyu ba kendaka voilà o lukali pa police na nzoto epona ka voyu intellectualité voilà ko ba kaliki to beta ka wana soko sana mkindo ko tokisa français na anglo bi maloria mais na kata cimetière so beaucoup fi batuna anglais te lingala te matiche ko di mututu ndenge moko voilà pas siko zong sa idée ke na zonga na mutu na so ba classe na tape pembe nalanda no baninga po bazozwa sanfo bazomela Kongo apasi bazozoela wapi lelo kidini bango yangwana soka fanda mon émission a critiquer ata lelo koyo a critiquer yo tchenzo to na mitan nzala pese la kateke lokola otanga lokola zosa tena zelo nguru kubonga botora morse di ozangi na tongo nzala leli na 12 ebite eso zo comprendre ekota pas siko tanto kokoma pokwa nzoto na moko elembi okoseli yo bamfute yo oyo aliete ti pokwa nzoto elembaka bandoki bakobima bamfute nga soko tondaki fufu na 12 nde na pokwa ngolela eza te problème na biso yongo na oloba na facilité ngai na kotika na kotia mutu jamais mfute na kotia mutu ke yo moko bimisela yo epesa o lipa pesa na ekenge akobatela soko yebi kolinga 10 000 francs te okokomaka na 100 000 te abano conseil c'est ekota yoka biso ba congolais soki pas occasion côté moko mutu kopesa fufu atonde kominga ngambo le mabe te ekota bien pasta landanga bien non landa soki po ketala yaya lobino kilo na mbongo te ekomika likambo o akabaka te ange nae na famille za nango bazebe ebele moi tiki apesi yo na fufu elatiki zwa me keba lukela oyo bokozala yanga libela te pona zape na venir bana nga fesi esimba na ono polele soko bandi kokoma na kalikili kite na kotika kotia muninga ngambo libela te pe pasa na venir na ndo mwe na mayela kubongi bandi mayela kubongi banda na tango zo bandi ko kata 2000 francs 1000 francs passe soko lali na 3000 francs tika buzo ba kosela makambisa ngatina banda ba kalikili malembe te 3 millions na kobe so na masekite na kobando sale kolonde ndengeni na pesa ke kila mkolona ke mutroko la ngaso na na 2000 francs le besa dimanche to me mapongiti 12h na bomatura tongo pombongo bi munene comment la na 2000 ozora muka 6h 6h ti 12h 2000 obima ko la 200 francs midi ko bima mulai yo mbongo to ko koma misu pa pali Évitez, c'est pas ça comprendre. Et fan de pasteur, donc ça là na demi famille na bupongi. Mama na so peso coaching ya ko umela na Congo. Yo le ka ko kantsaka mfute meka ngayo balinga ba batela mine kenge yo bimiso zoba. Évitez, c'est pas ça comprendre. Et fan de pasteur. Comment on a ba frenenga na frene ko bi technique te o tamboli mutakabeli yote o bimi na 4000 o lamuki na tongo so mama fifa selo omelette omelette yemoko omelette nanu sali pesa parce que ba 3000 ekele peut-être ça comprendre le fond de recherche omelette o tipe na maladie te docteur apesi bikila tozolela nini kilialia yango kande makam na éviter ça comprendre et fan de pasteur tala ngazo te original ngana période toza jamais na kosomba linzanza miliki eza défendu pour ni pasteur Congo eza na manka na kosomba miliki nini na vanda pena na tala miliki ngamoko pena kwa mutauta lebali okina no pena zaka nini ozalaka talo na likambu nini
pembe ya pamba batie na ti ozana ni affection ni nguba na kati ni mwamba so tina no pendeza kanini miliki non ese madame so ndinga bakamba miliki uzo créer danger di bale ku ekufa yelanga sangwa bikolo yelanga sangwa masangu yelanga masango ya mwamba yelanga masango nguba masa lingi famille yeyo na pasta tala seki ngona seki na yebi so tala fanda pasta na lo bando polele mutrokola ngai na opeso conseil 2022 na Congo zale kenge tozo wela sous qualité te comme une quantité voilà ya so on a remarqué kene kata losambo mututuka aluka subo mengote nzambe nanga sala ka journal le na tonda nde na tonda ka mekedi pa ya Apollo lokwa na kenda pa ya Apollo meliti bien au lieu 12 heures bien poko lali bien ndo kumisi nzambe tika libela otikala na vie libela eza structure ya yo moko ndenge opesa ozozo forme na lo bano clair ngai ndo moninga nzambe bi pourquoi l'exenga na ba université à Koudir on a timbela tous les schémas ngana okendo tala mutu tina mbinza nazaka na matete na lié na koteka dignité te pona samba tira kobeta lisolo bachola ata na makolo na komi pembe na ndako fona telema na mutu keki ekita na mi pupe na monoko ka ventilateur le binaka o comprendre ona zong sana no kimia voilà pasta ata na zangi taratala na zobongisaka matamo ndelo masa zocha fond de teint nakosi mamutoki ya nzelelo elongwa tangu na kokota na moni bango na kobanda ko gango ndemo mutu bakitie na taxi mako ko bozaka mabeka ngana yaka akiti na taxi po gangelo ya mutazama malam bomba du dignité nate so comprendre vanda pasta c'est tant okota ba ki mando ye so kokoti na lokumu bako yambona na lokumu voilà so kokoti na ko palo ka mutoki lokwa mutakwa ki na bis bako peso ebonga nakosi teokosi te pasta okama le bapeso mai bakezo kopa batekelo na pompi charger na potambuli pe makolo et yele no de lactique ezala boye na oyebisa yo vitala na fanda pasta yo kanga oza technique de guerre tango komona batiemo ma fufu na moto bando simba bana ya contrôler bango makolo po fufu ne mata batu babi technique ko vivre te yo zana nzalo ketala bato sa fier même ata mwana kozana kuna patele ko beba okoza fufunde ndengeni trahison totale tala so zo kangana ze so ba document na lo makambo eza seri ba congolais bazangi mapambo liko bazoba balingi minene le nyonso or ngai faut tala ngana za challenger ngana zo zongela pena mela poto ya mwana 3 mois faut tinanga te nzala na lobango pe na machaka te na tubeli pe na samateya na ketela mwana ser oratela ngana elongike na ena nzala yeka kaozo poto melisi elanga mwana natali poto natali mwana natali modèle poto solo poto ne phosphantine bande vert na kosi ko tuna nanu mulambi eza nini yo kai eza poto bandi vert yo kanga po mona teke na ko changoka na linga ka solo yo te o sexy ngata pastor tu as ngata solo tu la poto te o te na lobi pa cha kateke te sini eza ngate ya boso nango na linga ka te parce que tant na juli tuna toki permet tout na pesi moi on faut pour faut cha moi deuxième tout ce qui maman na koti ngana dundi 3 minutes ce maman na bimi na deuxième moko mingi mayo bachaka na biberon mais c'est mingi mayo na mwana beba to timba ki maite longa le boko wana ngo komi maele uti wapi na tesa so comprendre écoute loka maman ne peut pas bima tali sende zo kita wana écoute we pasta wana zo kita ngana zo cheka mwana moko ngana zo dunda kati ce maman na bimi se na zo ko soka na ngana mesa su mwana so maman bariki ngamo na dundi yoka sikoyo mama tanga bima talisa et pas na zolia pas moni pote pete ezokita yoka penga na kana loboka malamu pona na bana zoka na zodunda to na moni kelingesi la mona ko réclamer batimbela tenga na sali classement kwa équipe c'est quelqu'un ndamu na zimu sabisiko na toki pote na zotia mwana na sama tamo ndirare a refoulé tala
Yo so na difficulté. Na faute na ngate faute à difficulté. Yango makambu pas. Yango ni Congo faut zalama mayebe. Ah. Na ke en tout cas na beto ba piste clé. Ngana kenda ko somba mikate na telema boy. Mama mikate na somba mikate à 200 tera boy. 4 na mabere ko ya moto. Oh. Na tuli mama na pourquoi sali boy? On dirait même si marchandise. Au BBC. Yo kai, tan on a longolaki na moto ko zake bene msusu e ko yo kanga. Bongo tikika boy. E comme la question. Yo kai ah, oya mabene ke nango wapi ngana bien. Zamba pambola kana ba façon différent. On a moins na sesa ka mcha chando. Mama, nazwa 1 2 3 4 na tombola mama terminé. Ngana kina sombe ya 200 bale na moni 4 mabele au fili na boya. Na lokoti yo bataki sasa ba mabe ba pesa ka puya malunga te. Mikate ko ini na mai na mabele ka bango. Ko i place mabe. Kongo soko lingo bonga kanga matoi. Tika. Na kenda nango pembe na telema. Yo kama oko somba to kanga zelanga na oya. Nasina mwani hapo. Na pupola ngamo ko kwa do. Pua na damatu mana somba simi kate ezate. Oh mama. 4 na meli mai 200 na bitin na bikelongo 100 francs et somba suka li 200 na sombi lipa na keko. Malem tala Congo challenger yi. Nzamba tala kiteke pona sambela ka tote. Atali nde nzoto apesanga na conjoncture pasi na memi yango ne kenge. Muto ko pesa ta chance yeyo. Yoka ba jeune garçon sasa. Soka za piaka abeta ka maso ko la bingiye. Azo ka $20 même ko lia na e aboyi. Na ba jeune garçon mi. Boko za ndako pesa ta mi fo ba sombe kolo. Na nango te mazana $20 na poche. Pona ko benga bato basunga kaete ba kindo komela champion. Polo kumu na eti etikala. Place bazakana batu oyo bazakana na pasi na nzala rien na ozimano clair wako tata malewa aboyi malewa akoni olukumu na bar nzamba sota azaki pia katamboli makolo alebi 100 francs na kabele pe kope moka beti même kope ngana sala kezanga te mawanza mende pesa po ebele balekinga na makasi bozo 100 francs te mais nzamba pambolo zu $20 oro bata tena ko tata malewa tona pesa mbongo balambisa rien bajene sasa umana komika pesa nga kabri soka de moko atiki olatie kwanga poni kota suka atiki opo na ngeko ekoki me pona komela 5 bouteilles champion sko muta boy ozo senga obonga nzoto ba pesa yo olinga kango te okobongela nini na bité so na lubi mabe fanda pa na lubi na meminga ngambo. OK bien na bité so comprendre ekota yango na bisi yo vérité ya vie ba dia bino clair. Vous comprenez très bien. Vérité à bino bati à bino malam. Yango moni 2022 yo kanga très bien. 2022 photo ça là ni. Toko ça ni passe. Merci. 2022 ça calcul simple. Comme ma distraction tena makambo etali à venir. N'habitez sans comprendre. À venir n'est tozo ke nango awa yo kanga bien. Mais ma fille le la camion aux ana posé que na voyage à Mwanda otala kate po eza ya sika contrôler non essence est-ce que carburant au bache comme ça camion Mwanda po chango na pas na parking ndenge vie ça so vous comprenez nga moko kolonga na kotika ko pesa nga jamais faute e bébé bonga na kozananga ti mukola su ya suka sikoyo po yeba ke vie eza na ba qualité na mabela ba tususu okoki kozala zoba age pousa imena mboko za no bébé ya 8 ans. Toi, il y a 8 mois. Na mona baza. Oui, je te dis avec amour. Akola na âge, mais na mbongo te. Na mona moi sina mobali. So bazana bambonga mike asolora na moi si malam. So moi bali ko komaka ba $200 abando manke masi respect. So ka peska mbonga wenza pesi bo masa tu na ko kep. Ah boni kana kene paite. Ba dege bandi. Na to so comprendre. Et là que c'est que à venir à moi c'est ça mon dit soko bo obongi. Je te dis avec amour. Yango moni ko bonga exact structure moko eza ke hiérarchie. Donc balobaka ke moi si asala kana mobalité, mais naloba moi c'est pour ça mobali amata grade. Pourquoi moi c'est ça coaching moko ya secret. Soko pese matoyi na kimia bo moni fi malam. Voilà. Ni bala ki sasa te. Ya solo pas. Na loba no vérité. Soko zi mobala so gangela ko mi loka chauffeur na volant Italio. Ya solo. Na loba no polele. Mobali abali yote boza ya kato fan okomi na mwana moko mibale obetele masolo banyonke na leki na bana banyongo sime misi 4000 mobala tomboki o mobala solo na ba 4000 francs no bali ko ganga bon c'est combien ba $50 to ko suka wapi obala penga to za legali te ibala kisasa
ye moko pa kenda na ba kuite bela beta masolo ba ninga champion. Et Fanda passe bien, ok, bien. Pour contrôler classe ya bana na Minerva Kaka. Pour na kana masolo ba terminer na ba camarade akuta na bango pressé. Voilà. Ibala mavwanga. Ba lingi ba dole. Je te dis abete la moi si jamais lisolo malunga ba doléance na ba doléance. Si ko tina libala to kubanda to umili na tina nango nini. Ndio moni mabala mingi zo kende mi temps. Omoni keba na opeso conseil. Et pasteur, bakabale ke mita sundeni. Mabale ke mita. Ndeni. Bolingani ozimo se tena ndako. Or ko bomba libala ezaka ba million te de mabala jipe kamwana te. Ko bomba libala eza vérité ya bolingo lingi. Tambola na ngone sengo saka na souci ya bano tiki na ndako koleka yo moko moluki mbongo. Mobali ya malonga aza moluki mbongo mais avant mbongo bana programme faut moi si aza na bana bazo programme to sala nini. Il faut yo uti kopo na 100 000 francs aussi pour la ti moisi. Après nous sommes que na dika mo faut na sala tala bonne faut pesa $10. Moi c'est le but ko $10 te so 5 ko etikali to sa programme nda ya nda moni frère libala yango ke bana mobala uti kopo 800 so ko sona 50. Na so ba ke moi c'est vinanga. So 50 so bongo mema wapi va fatiri. On a bano égrisité. Ngana ko tuya mfutemate. On tio vérité à secret ko koma vie. Même pas bataille bino mabe mutaosa makamna kana ibosoko sela molimo eza enfoutiment eza ne ba freiner eza ko kibazo sepela bakanga nga bando ki makoto na langwaka fo mibali na pas makamna ki frère raison ko vivre tala na opeso conseil o koki ko kende église te nzamba sali ya minia na partir de boboto ka ya bandamu OK souci ya batu nzamba pesa oba souci ya ndeko tala ka famille na fo bakola souci ya bana kata mbaya ko pesika biscuit ya 200 francs tant bali angone sengo papa petinga biscuit ezotini ka mapambo lilobi kende sani zwa ke bana mobala mela ka cigarette ni makambo ebele papa pesa bana dese saka pa pasi bana na yo moko ina bonga ba paye ko sala ndengeni metele libani obota nana deba wana ka kozana alikenda nana ba fomi ba na no kolele o 2022 to lepet fo yo kanga na ote yo mfutement na ote yo réalité o lingyo réussir telo ngina moi ça e konzo okoma tate voilà même ndako po bana ba minene lamba na technique le ngwana ba bwa minene ngana ba le mikila le loronyo bon ba sa mbonga malumba foro makabilo ke bende rape fufu esi la po bana bakola bien matembeleleka pondu pende ama sekite ndundeleka jusqu'au mbolongo moko kalinga mon affection tamo mungu apose mona kati donc esi moi yo yebi pour moi na soka critique mukia yo ki so benda fufuma mbam soko lambi musuni pona mingi misisa ko tunanga na munoko lekisa ba fufu ebele na ibise ngana lamba ngamo lambia ngana mona musisa ngombo tena munoko be premier liquide abeti fufu o kama musisa moko abendi 7 boules ya quelqu'un na munoko ko entraîneur bazuka wapi fufu ya retourna kalo kwa wapi machine tonika ozo kama mutu batele demisuni mais 8 boules bali tous les 7 boules vides mais misine zano mibi banda musine musise ko taki na munoko azo bundisa ba na ebise na ote otala na ote yo logique ya Congo soko yo kinga okotambola les okopesa fino fotité suki sa limite na ndelo bachela yo esengo nyoso eza esengo onginda na $100,000 nanginda na $100 eza esengo mutu na mutajela kanda kuselo kalita mbongo azui ko ngata na ranetoko kimia na yeza ranetoko na ndako bonga okomona kibata chip balekinga te po okuta mwasi na ngana bana matama mais soko tali ndako litoko vie ozolenga nani olingi nana bongisela oyo nakamwe comment ça na souci que engeko simba te yo zana mukilo kufite so pesa fino de fait non koko kuta ko kisiba no na 5 azoboya liwa maketo azosumbia na bilamba ya solo ko yoka na ndaku koko akufa po apuse ni tozo yoka moko na prière nzambe na ngai batelanga pa kisalanga mikolo so baba tselo mikolo yo so lembi o mona biloko tuto na vie je te dis avec amour na teka na maseki makamizaka seri nzambe asala tout problème na ngana yo nde toyeba nini tozozuka pona koma na niveau ya sengoneti baninga na privé nga nini pona récupérer nga lobi nini on a ko sala lelo bomba nga po lobi ta on a ko récupérer na so timia ko sala $14 misinyo na spectacle ba kwando betelo maboko po ba monimbo bongo nzoka ebele po bomba ezate
oko remarquer siko à la longue okotika na défaut wana lokolo mikangina makama minene poli andunda na misa bato boka so ni po mesa na misu na misuni ndako pe mbonga madonga ezate habite vous comprenez na baka na binote esengoni okende wenze na mboka muke okota na banzela misu na mine okobele estomac pa okoboma libala na retour ko ba mando ba koti munongo asosio ke kotukola okepikola ndunda ndenge seri moko na lesa moi si na bali busa kimanga likolo makambo Makambo pastor. Ah maman. Apesi mbonga doki tika. Elie limoko zo commander moi o komela moi si wenze na papier lokwa kobunga. Oh. Kende boy kokota boy te baluka boy. So achete menga moko champion. Ngalo kende ka wenza loser. Oh. Wenza loser. Mombele. Eh. Na lobito salela po za faux chemin. Una ngala ke ngaso na mbongo kende ke nosomba fufu bikolote. Ba camion fufu utaka bandungi so bakiti ba fufu nyonso ba dikie dio etika la na camion tango ba recevoir ba komba ngo sangana ba mama masango lokola avantage po so sombi ango tango ke nonix ya balmo ke balana na masango mo so basufu masango ezate ta l'avantage so so tafuna ngonde kenge pesa na mama mabele ya mona manya l'aisance ngana somba mbisa ukaka na libongo po mbisa ukaka na zando za cher mupiko boye 3000 Nana kene wenze na 2500. Ifuna somba fufu na masango na makala na 1500 wana. Mais naza susi mbisa ukauka. Est-ce que nous sommes ndeni? Na que nous sommes ba mitu ambisi ba komba na balinière. Esangana ba puisser na makaya pera na bajite. Matombo lango lokwa ngongeza mupiko 300. Soko tomboli yango mama na matembela 300 so tena moto card. Lupangu mobimba batutu ba Hollandais na sana. Ba elambela sike uti wapi? So eke boy solo kwa mbisa ukau. So ezangi boy solo nzongo. Ezo ngabe makaya. Yo ba tutu mako ko pendani nini? So za maele toko bimazo zoba. Yo baka ezaya ba paya. Mako kabisa ezate. So ko teli bango bakemeka ba woloni. Ezane mabebo no kumunesi esili. Yo ne se madame ezana biloko musu soko lambi. Tika babanga na solo ko kabate. Bayi na biso metotre na lokumu. Ke to kaba to sa to sambwa. Foyeba. Il a mbini. Invite ça ça. Et fanda. Matia moko compliqué hein. Makasi. Donc moi si nanga yebi nga tene ba pa ya 10. Ce que tana mite boli abolia te. Ata boki solo. Tu ko defiami. Oyebi. Quoi il passe ça? Nga na ba pa ya 4 ba koti ba ki pena solo biloko so bima na porte. Yo ba mansa. To meto dama. Nana lia. Technique na pesa moi si avana ya. Laisse madame so kangi kuro te tali. So manga na kwanzi mutu. Ce qui fait bien que dit bimisa me bomba musulimo na bu soma na nisi makolo boy 1 2 c'est que na tambola ki mingi ko yani loko te tika bazum boto ko na nyoso simno ngizani si so ko na se abeta ndema bu so kwa dikamuke vraiment oui maboke ça kambali même maboke na gisa alléluia maboke za bonne maboke za ngindi maboke za to chabie ko te bika blokan so me ka tona mani to fanga check up vraiment journal madame c'est anda beti maboke c'est qui fait le ça mala mais ça mala na kwanzi mutu c'est qui fait comme ça tout est so mabuli mo na musuni bomba so mana check ma connaissez 1 2 c'est qui to tamboli mingi ko yane le côté ata batunika na saki wenzete bongo solo ya ba voisin so kota na ba constant kota na ba constant na osa total pour faire chapin da plafond pour soleil déranger biso mi nzo ngane ça ensemble faut ba qualité pour boya ko kabate mais ça les kenga ko koma lobby RDC eloko bomi bino na zo zongela bolingi église sans koluka Zamba sala kana ba goigoité, je te dis avec amour. Zala na métier ba kolukelo ba peso valeur. Ntambe nanga. Bino basi bo na avantage. Bo salama 90% bo soka visa boluka. Ya solo. Oh maman. Oh biso luka biso vite. Na lobby je te dis avec amour. Moi si azana facilité na vie à somme. Et sa grâce. Ngana ko banda kit, moi si azati. Na sombi TV, moi si azati. Na ko banda ko foutre bato zo mona ko ba camarade. Mettons non mon aka moi si na tioli toy. Bango pe amoni ko so linga moi si lelo. Et le kika 2 semaines ba bando commander nda ko dire ya na kosi. Bo bi mangana ko yo ranga pe. Bo ka mama ndeka lobi to bi maka moi sako. Yo ba masa me. Tant to bande ko somba biloko tout moi ça la kite yenda ko mi propriété privée. Moi privé ja moi si. O ene loko te membo on a comme occupation ya yo.
pour na biso yo mobali il faut zala tout on chaque fois yo kanga koya mobali eza signe leadership tchelongi na moi mobali aza lokola lukumu mobali aza lokola mutu ndenga aza wana na kati ya ndoto azoka tous les rôles au moins na mafuta ko pakola so etikali mukeba pakola kana elongi batika makolo pamba pourquoi pesi privilège ne elongi po elongi nda sala ke to koma nzoto ata na pangusi na pakolite na bombi ne maboko yeba ndengeni mais elongi mutu to atala ko papesa mbote tant moninga seke na ye il faut tcheke elongi ne sengo conseil gratuit na vie na zote ya tout le monde na mobali 20 tili kolo attention ça la cop moko boy tchaka vie lokwa mitambo longola orgueil le fond de même ramutu na buzo ba pene shake komi kitande pesa mapamboli eya ngando moninga na kende ba cop moko ndaka ba bokilo awa ngana zo mema container awa basaki to kitsa et je n'ai ni pona mbongo na zoka yango o jenenga to kolia ni so mona niti ngata mabokilo moninga mafu mona bina lia mabe tango yako zoka tikete nani omoninga na carton na moto lingo ganga soko ganga si bomali bala boke natika na kutu libre sakana ngai yo sana kisaso ngam na kenda ka fête na veste na otapona ba station vive na poche na ila bana loso esanga na banyo bana ngana sona ke fête na zongi ba fungola ka sacha ba loso na lokwa diamant so panza loso amoni mwa makemba na kati ita ikemba ya yo papa te chukwanga ya yo tukwa lunda azo za diamant na libulu bana ka bosa kanango c'est ça tala yeba vie zoba zate elo zobo mabiso to mi pesi minene to lingi lo fundu muto ebi tina neta ila un jour to kufa tout est vanité ko pesa mutu faute te soko zobela to ça normal ce que simbité yo moko kolo yo saleli yo mabe na ba no clair e ko ta pasta nga moninga na ba no clair nga na même pas na biso muto azaka na métier na piyaka ye go ya sala ka rien pana ngaza na parte je te dis avec amour et fanda pasta maman nzela métier ezaka na pasi koluka vie eza boye na banda na kowolola manga na kenda bo na zonga na simbi mutu na bina suki na kenda ba 3 jours na simba mutu na bina bel estomac ya moninga na kenda banzela mai nga na kenda ba voyage ba Congo ndo moninga na kenda bi mema challenger oka challenger nzamba talité oza bagarre tika nzele fungwa Dieu est bon yo ko tsana nzela to la paix tant on a bana ba wolola ngati avant comme tia nanga azaka ndi boye mona meba lelo nzamba saliti changement na to la paix lelo bamboka ba pai na mboka ba ozongi pe bazokam ya na vie consacré na musala na mama nanga okozwa leo ele ba ko chola baza ba ko ina baza kanga motema tala liboso au moins on commence notre objectif so on doit réussir na vie kanga na to ikoma baba to kwa kibombi sima mukongo akotourna tala kwa yo kite so ko zabi yoka okoswana ko lemba mona kwa batelo mingi natika ngaite et on a à chaque fois comme ça matin nanga lokola aveugle et lokola oui aveugle na to bisoni aveugle tatikali mutakala lokola moni bino takoka soni côté tout na tambola ko aveugle ba pesa copie na sali ba pesa ngana sala ba copie mususu na victoire donc il va ça en pleine victoire na Saint-Joseph ba to bozo ba rabisi ngapi na saki na mutu na masa na ngajanja to bana ka challenger masa ngo lelo so otali on dimate ako asoma mituka vieux fungoma moni ba to balula classe malongani to sala nayi ça j'ai raté mais Dieu est bon chaque fou et fungwa mi pona mbamba na vie persévérer c'est là ko bonga luka c'est là ko bonga persévérance c'est là ko bonga bomba mbongo moko te balobaka na wenzeke oya intellectuel ba yamba ngono ki ya bobolo leso ngana ntongo sima mbongo to eza mbongo okoko futa na place na bato batanga yo voyi mais soko zoka mbongo bokobenga na bandeko ate ya yoko na to sona lobani e fanda pasta o tia vina masekiani ngata na biko koma kombo na ngata me kotanga mbongo na yebe ko mwana ngata sans fête ngana ko yeba ko koma kombo na ngata me kotanga mbongo na sans fête na ko yeba ke bungi ngai naza soba na classe mais na mbongo naza maeli batanga na classe baza maeli pe bazo pe mama bebele basi sa classe ba français na anglais basala ako mofinga ka ko nini na TV so amam teleki na TV ngana tanga ki koleka ye azana bakashi ni ngana zana G1 G4 G8
Yo j'ai 4 j'ai 8 ça nango nini. Comment ni Congo c'est solution pour na biso, la challenger. To boya ferie na mvula. Ataka tembe. Comment na ba garçon na traba na Arabie Saoudite ba challenger ko bomba bango. Atelema na biso kwa muyibi te so de CCT ya zipondo mamana achena muntu. Akena ngo côté mutu ko makate. Tama okite bibo mwana kwa pamba, mitamba pesa ye merci 1000 francs na poche. So ka zoni ba commune ya ka memi 5 po mi pikuto 10,000 francs journée sani et mon ami. Yo prêtre na makomunine ba français anglais kopo zuite o fami yake hivi ketaka na pokwa aye kotaka ke la mati kona salité telaka ninya memi na poche mobala malonga tala na sachet otali papa ni katani soka na sachet mobala solo ye bataka te monifi na olma na façon nyo stala lebi moderne na te ya te batu bazo mema maseki bakiko kotsa nzala na bango na prière. To prier na sali des semaines angana kokufa 6 mois ngoyo nzambe nango tikinga atikyo nani yoko mutu mususu soka tamboli partout abunga kateme pona koluka viso ko kena prière nzambe la tsanga direction ni nanginda nzamba komi beba chona makolo berso mais so biberon koya nona mukile komi ngambo kisimbi atakona kate mutu vimba ka sakana vi nzabi yaya lokambo domi mukomi kombo kate na te conseil ekota pas Stefanda. Oui, bien avant de me tali menga au juste tina mukilini tina mukilezaka luka et précieux ça mon ndengo musa vie boya ka mutute na kokufa locataire mais na tikiba na kimia bazaki papa solo azalaki awa na mona mwasi oyo alela mobala pia quelle famille kuto ba il fallait kuto sepela po bolola ku mais le bité na mobala boye wapi abongaka na ete mais na kimia mukaza iko zo ndo mona clair. Les gens mobile état sombelo jipi ndako kitoko ba beta maboko nzoka nde yo te mwasa libuso pour kuta na yo faut 6 mois on dirait la ngana mvula bazaliko mobile zoko sa kotindo poto na voyage nzoka nde passer na mbulo na sima mobile mombokuta na kelo kwa neti likamanyongo na je so polele faut za na mobile ya yo azala piake nani so bolingani vrai. Zana kimena na libale za kolia kitoko te ya solo maloba mobali kaso ekotaka na motema ata misi la pamba mabunde ekobima ya solo maloba mobali kaso eza esengo ata na litoko bomona ko bokomi éponge nazo bana yo wana pelo bisolo oh mama après ce conseil sérieux eza bien mobala malonga soka uti ya tellement bana dudu boye zwa 100 francs mwana soka de bima député pa baninga mais ba bete biko baninga ezate kabela mwana ka 100 francs somba bongo tango bana quartier bano dale kabela bitiku au mona pando bete so ekokote babi ke papa banga sombela ke biscuit au mona mwana ka moni choko beti papa banga pete biscuit te moni okomisi mwana autorité banda mwana kokoma nonne ke bana makambo moni mwana desa obotoli bibala beta pare futu na wine bana mwana desa na mibala ba cigarette makas na ya tumba au mwana basombeli secret mwana sisa na secret mobimate na capitale. Maman na moko kolo mama katino secret soma ngalela ukabaka ndete boye or mama zokata secret mwana sasu na bière na epe pembe mama ndenge nini wadi kopier mwana yo moko kolo mwana pier mwana bongo so ba pier libanga focha na ya nani peut-être na mbimabe on l'a bien pas sauter kitoko makasi webi vraiment n'habiter na loba nini on est sibino to la pete base 2022 ekenge zoba zate salela mayelo nzamba pesa yo e bandeli ba koyina yo metango simba ba kocho na société musa to sala yango ya biso to benga mela malema petit ko na rond point zoba zalaka te mutabanda na kaketa zalaka te bandeli comme ne bandeli to koma na siko betela ngoto tolo tango ndefu. Merci beaucoup, Philippe Chan, Antoine, Théoa, Bouti Kolanda. Invité la biso ya mokolo ya lelo ya bengam na kombo ya Pasteur John Dité à pété. Oui, c'est quand même ça toujours. Pas Pasteur John Dité zora toli, pas Pasteur John Dité zora maté oyo e consola kabiso oyo zongi sa kabiso. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission. Merci. La confiance et fidélité oyo bo pesa biso na Sabino s'abonner massivement au Kozala Décité. Mais elle aura toujours déjà au s'abonner à la chaîne Nabiso. Merci au s'abonner Beta CPRJ TV Live pour KTG News TV Live au Kozwabiso en direct. Merci. La confiance et fidélité. Bye et à la prochaine. Yeah! De s'abonner, Mututu, on y a mon théâtre, on m'en a batutu, KT News, télévision, on a bilingue, kuna, on m'en a.
Le Congo ne tombera jamais, car la victoire du Congo dépend de l'Éternel, Dieu des armées, et à ses prophètes qui craignent l'Éternel, comme l'évangéliste Bishop John Israel Makiese, descendant de Fumu Kimbangu, Jean-Baptiste, 3e millénaire. Voici le temps de l'éveil prophétique. Lèvons-nous donc comme un seul homme, peuple congolais. Défendons notre patrie, car le Congo ne tombera jamais. Vouloir c'est pouvoir, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, maintenant ou jamais. Yahweh, sunga peuple congolais, bitumbo tozobunda, Ezaya Zotote, Ezaya Molimo. Archevêque Koutounou Fernando, Yahweh, sunga Bishopé, John Makiese, bitumbo azobunda, Ezaya Zotote, Ezaya Molimo. Pasteur Placide Jésus, Mokpadiko, Congolais, Téléma, Bipaï, Bissosa, Isaac Mabaka, l'étoile d'Afrique. Tenons-nous la main dans la main, Congolais. Bonamboka na yo bunda. Loba non, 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 Congo.